Mbote, mbote na bapoleliste nyonso, mbote na bapoleliste nyonso, bandeko, bandeko, bandeko ya liso polele, bisika nyonso bozwami, mbote ya liso polele ekomela bino banso. Bandeko, eza mawa pasi, mawa pasi mpo na mboka na biso. Bandeko, nakanisi lelo biso nyonso tozoyoka mpe tozomona ndeko na biso président JBB Jean-Pierre Bemba lelo azali libanda, libanda te, mais nakanisi biso totangi, tomoni ke bakite ye, esili, esili. Baoyo bakataki Tchereka ete akufa na boloko, balata maneti lokola ndenge nalati, balata bakazaka jour bokende okunda ye. Ebele na bango lelo basali purupuru. Nzambe basakanaka na ye te. Batraitre, bato ya lokoso, bozalaki na moninga, botrahir moninga, boke kolanda assassin criminel oyo azoboma mboka mpe azoboma peuple butu moi na nkombo ya Hippolyte Kanambe. Eza mawa, eza mawa na yo moto ozoboma na Hippolyte Kanambe, na yo moto ozobebisa mboka na Hippolyte Kanambe. Eza mawa. Nalobaka mikolo iso, bolinga bolinga te, bokosamba, ngonga na yango ekokoka. Lelo tomoni laye esanzi Jean Pierre Bemba. Omoni mundele, omoni mundele, ndeko na ngai, wana nde mundele. Mundele abalusi bal. Ah, Fanfan, Fanfan, namoni yo. Fanfan, namoni yo. Mbote na Fatu Pilisha. Oh là là, eza mawa, bandeko ba bolingo. Likambo ya président JBB eningisi mokili, eningisi Kisasa, eningisi Congo. Baopposant, bapoliticien oyo baza na kati ya mboka na minute oyo, ebele na bango bakosuka wapi? Mpo mwana mobali wana aza nyama na etumba, aza na nyama na etumba. Tokomona bino sikoyo, tokomona banani baza basi ya Kanambe, tokomona banani Kanambe abangaka, banani oyo. O oh, Yesu, Teresa akobeba. Mundele abalusi bal, atie bino nyonso na kebakeba, même na Kanambe balakisi ye déjà ke ndenge ozosakana mona motu Kanambe abangaka koleka président JBB aza te. Babimisi président JBB, toboyi te. Président JBB, babimisi yo mpona intérêt ya bacongolais. Toyebi ete intérêt ya bacongolais ekozala yango te, mais zala moto. Soki mpe Nzambe akopambola, ozwi ebonga, mais kozala lokola Kanambe te. Lakisa ete quand même oza ta na makila ya bacongolais. Eza mawa, bandeko ba bolingo. Eza wa bino général Liso Polele. Mwa mikolo ebele obanda komona ngai te, obanda kozwa ngai te. Nauti na liwa. Nzambe alingi ngai, Nzambe alingi ngai, Nzambe oyo ya ngai, Nzambe alingi ngai. Yango bomoni naza mobimba mpe nazongi mobimba. Ezali mpasi, mawa mpe soni. Mpe na Allemagne toti kobungisa mwa bandeko na biso combattant ya monene mpe ya tokufa. To andobunda na nzela moko bisika inso abanda kozanga te, malgré azalaki malali na malali na ye, azokendeka kobundela mboka. Ndeko na ngai Ambroso, que son âme repose en paix. Ndeko na ngai Ambroso, ndeko na ngai Ambroso auti kotika biso, akundamaki avant-hier. Mpe na bonne awa mama na biso, sœur na biso Sylvie, ayebanaki mingi na komba Sylvie Barry, ye mpe auti kotika biso corne. Bato bandeko batalaki yango lobi, mokolo akokundama nde nano eyebani te, me tokoyeba kaka. Mpe papa na biso monene ya ONG Africa 2000, ye mpe atiki biso na kati ya mboka Colonne, ye mpe akundamaki lobi. Ezali pasi, ezali pasi, bandeko ba bolingo. Tozolela ensemble na bandeko oyo babungisi bandeko nauti kotanga. Mbote mingi ndeko na nga Remi, mbote ndeko Remi. Tokotala bandeko ba bolingo ndenge nini bale ezobetama mpo na mboka na biso. Me Hippolyte Karambe alinga alinga te, akomi na suka. Suka na ye yango emonani. Suka Hippolyte Karambe eza komonana na miso. Me yo moto ozokangama na ye, ndeko na nga fungola miso, ndeko na nga zala mayele, ndeko na nga zala meme na mawa ya mboka oyo outi kobebisa na mopaya Hippolyte Karambe. Zala na mawa ya bandeko no bazokufa nzala butu moi. Zala na mawa na bandeko no lelo baza na molili bambula na bambula, mai kutu na miswele ekomboma na bapompe ya mai. Eza mawa. Elonga ezali mpo na mboka na biso. Mboka na biso ekolongwa na boumbu, ekolongwa na occupation ya Banyarwanda oyo bakotela biso. Tokeba, Hippolyte Kanambe azali mopaya. Yo moto ozofungola nzela okende Rwanda butu moi, osala nini? Yo okanisi Rwanda mpenza kolinga yo koleka Hippolyte Kanambe? Yo oyebi mosala oyo Hippolyte Kanambe asaleli bango? Soki lelo Rwanda etakati, lelo Rwanda ekomi koteka matière première na biso, eza mpona nani? Eza mpona Kanambe te. Ndeko na nga fungola misu, ndeko na nga telemela mboka na bosolo. Yo mutu oza na Hippolyte Kanambe, sosola, sosola ndeko, okopalangana sakolaka mokolo pouvoir na bino kosila. Ndeko na ngai, nakanisi bokofuta oyo nyonso, oyo nyonso bosali na peuple congolais, oyo nyonso bobomi na kati ya Congo, bokofuta, bolinga bolinga te, bokofuta, bolinga bolinga te. Eza wa bino General Lisopolele, nazongeli bino mikolo tobanda kokutana mwa balive oyo mpo na kosolola makambo etali mboka na biso Nkongo, Nkongo ya bakoko, Kongo ya bakoko ekolongo na boumbu ya Banyarwanda bakotela biso, Batutsi rwandais oyo. Kagame, Kagame, olinga olinga te, tokomona bosamboli na yo. Mundele oyo bozosala lelo nyonso Mobutu asala, Mobutu asala, mesukela eboni likambo te. Tozali awa kala mingi te, tokoma ndenge babolole kobetela bino ngonga mpo na makila peuple congolais botangisi. Merci na baye banso bozolanda ngai mpe na baye banso bokolanda video oyo. Nabosani te Congo Popola, Congo Popola, Congo Flash, bao nyonso bapanzaka bilili ya Gerard Lisopolele. Nzambe apambola bino, Nzambe aza na bino, tozali ensemble. Olio, olio, olio.